Mboko tozala na motema mabe makasi nde tokoma nango boye te. Banda kala ba tribu nyonso ezalaka na bomoko. Mais lelo oyo bolingo za lisusu te entre ba Congolais. Ba Congolais na ba Congolais bakoma kobomana. Banani ba étrangers bazo ya bazo boma biso na kati ya mboka. Biso mo ba Congolais na ba Congolais tozo bomana lokola soki nini. Bomoko eza te bolingo esili na mitema ba Congolais. Pardon. Bah, église pétale, belé, mais mon thème, ma mabé, zo développé, na niveau moko, impossible. Bah, guerre tribale, et comme il le fait, likambu. En tout cas, t'es, total, non. T'es, on a, non, on a, kati, na, biso, vraiment. T'es, ok, mabé, ma case. Hein? Pour la nini, mon thème, ma mabé, boyoko, congolais. Ah.